Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission. Bon dimanche à toutes les Abakouk et à toutes les Adassa Chou. Les Abakouk oye, tozosenga na bino. Les Abakouk de Sila Bisalo, réveillons-nous. Les Abakouk de Sissi, réveillons-nous. To consommer film na biso. Banda batia film ti lelo, esali déjà 2 jours. To premier épisode ezaka na 59K. Les Abakuku toza ebele, toza na capacité ya kosala film esala 100K na jour moko. Alors, mpona nyonso wana esalama, ezosenga bino nyonso babakuki botelema. Oyo nyonso osepelaka na Sila Bisala, olinga Sila Bisala, osepelaka na mosala na ye, telema mpona oya kosala ke film na biso etalama. Ozala makasi na bapartage, topartage, totelema, tolakisa mama na biso ke présence na ye na kati ya film eza très important. Boya tosala mosala, botelema s'il vous plaît. Les Abakuku, bosepelisa motema ya Sila Bisalo. Toza ebele, tokoki kosala film esala 100K na journée moko. Film na biso Suspect euti koleka, baépisode misusu nani esali 100K te. Babakuk, nini ezodistraire bino? Les Abakuk, tolobaka ke tolingaka Sila, tolobaka ke tolingaka Sila koleka nyonso. Alors zala concentré na kati ya Sila Bisalo. Film kitoko bongo, histoire kitoko bongo, mais 2 jours yango esali kaka 59K. Les Abakuk, boza wapi? Botelema s'il vous plaît, topartage film na biso, toya ebele. Babakuku nyonso nde toza boye, toza na baTikTok, toza na baFacebook, toza na ba Instagram. Okozala mpe na baordinateur na ndako, otalaki déjà épisode 1 mais otiki yango econsomme lisusu, bavues ekota. En tout cas, esala bien makasi. Tokozela bino bopartage, bocommenter, bo surtout eloko ya liboso eza nanu ke bozala makasi nanu na bapartage s'il vous plaît. Topartage film na biso, toya wana ebele mpona kopartage. Eza vraiment très important kopartage film na biso s'il vous plaît. Les Abakuku, bopartage, bopartage massivement na kati ya Adasa Temo TV. En tout cas, tolingaka bino mingi, tolingaka bino mingi. Yango tozobondela bino, bosunga biso na kopartage film, bosunga biso na kozala toujours wana pembeni na Sila. Les Abakuki oye, les Adasashu oyo, ekomi tant tolakisa mama na biso ke participation na ye na kati ya film ezalaka très important. Soki obandaki onéglige kopartage, ezalaki mpona Sila azalaki te, mais lelo ye moko aza wana présent. En tout cas, topartage. Tobeleli na babakuku nyonso, tozala makasi na bapartage, ekosala vraiment bien makasi. Les Abakuki oyo, les Adasashu oyo, tozobelela bino s'il vous plaît. Baoyo nyonso bolingaka mosala na biso, bosotaka bapublicité te, botalaka bapublicité, bokonsome bapublicité mpona toyaka lisusu kosunga, kotala, kosala mosala na biso ekende kitoko makasi. Les Abakuki oye, na kati ya Sila Bisalu, bosote bapub te, bokonsome film na biso. Surtout eloko nazobeta se te ezali na makambo ya partage s'il vous plaît. Babakuku, bopartage, bokontinue kos'abonner massivement na kati ya Adasa Temo TV. Boya ebele, bos'abonner. Awa tolobelaka 100% Sila Bisalu, bokozala jamais déçus. Tolingaka bino ya trop. Ale, totikeli bino moma bokonsome Sila Bisalu Bekam, la maman des Abakuku. Sila Bisalo Fabio Bisalo e moyo Asi ya mama lisuku asi ya tata kaka Sila Bisalo Alabakala ya makita kalonga Sila Bisalo Fabio Bisalo e moyo Asi ya mama lisuku asi ya tata kaka Sila Bisalo Alabakala ya makita kalonga Sila Bisalo Fabio Bisalo e moyo Asi ya mama lisuku asi ya tata kaka Sila Bisalo Alabakala ya makita kalonga Sila Bisalo Fabio Bisalo e moyo Asi ya mama lisuku asi ya tata kaka Sila Bisalo Alabakala ya makita kalonga Sila Bisalo Fabio.